Bonjour, bonsoir, ça dépend ya Air Bolanda biso et bienvenue dans votre émission PC Eloko, Ozeloko, ezali présenté par Bonjour Shopping. Par là, je vois Fiston Manissa, grand garçon, Bambote Ebele Paya, Fiston Mouche de Panama. Merci pour la poli. Lelo toyambeli bino artiste et musicien oyo azolobama trop sur internet, ba vidéo ecircule par-ci par-là, bamosusu balobi boye, bamosusu balobi boye, mais lelo tozwa vrai message epa na ye moko. Par là nazomona déjà mopanzi na ngai awa héritier moto na tembela Pulga. Bonjour. Ouais, bonjour, bonjour, les gars. Boni. Ouais, calme, ça. Zwa. Chez nga alinga tozala mwa boye, même moral quoi. Même moral. Ah, mais tokamwe tomoni yo awa libanda, toyebi koa na prison. Naza prison. Mais toyebi koa na prison. Ngai moto nakemela na prison. Ah, mais oui, toyebi koa na prison par rapport ya ba vidéo tomoni. Kasi Mais, naza prison. Sentiment te, hein. Donc yo moko ozwi vidéo okomi nini? Moto nyonso akoka sentiment te. Est ce que ndenge oza na soso, oza na mwasi, soki okoka sentiment? Ngai nakoka sentiment. Mwasi. Vidéo nanga esikilaka te lokola yo esikile. Te, mwasi aza être moko boye, aza être moko eza ya cher mpo oyo Nzambe asala mpona biso. Comprendre moni apesi baso mpe bakeseni. Mwasi aza mwasi ya pembe, kaka mwasi ya pembe. Ozo comprendre, mwasi oyo ya pembe sikoyo nasalaki yango na propre volonté na ngai te, po eza telefone na ngai ebungaki nde bato bapublier yango, mais nasalaki video, nandime mpe te ke biso ekokoma mpe boye na baréseaux sociaux, bato bamona yango, non. Parce que ntango ozosala vidéo wana, intention ezalaki nini? Parce que sur telle vidéo na bien mwasi azoboya, en plus ne prend pas les vidéos, mais yo ozwa vidéo et après vidéo esikili. Bon, nazwaki yango na parce que moi la fille bafinganga héritier nalaka na sida, bazaki kidira bafille bafinganga héritier nalaka na sida, mais nazalanga na sida te. Comprendre, yango soki nasalaki bongo mpona la fille akende kotalisa soki ye azwi sida, mpesi nakende posoposo, nakende posoposo vraiment. Moni sentiment kosiba ezalaka baventure. Sentiment ya osiba ememi na banimbo, eza nini? Eza kisi na yo, eza ozoluka base ya album na yo, mi de mot ni ange, eza nini? Donc elongo kisi te, eza kaka ke bolingo, sentiment mwasi. Yo place batilo mwasi pembe, oza wana place obela okokoka mpena kovivre. Zela, toyebi oza marié, mwana mwasi na palais, mais non, fille wana baza femme mariée, so mwasi mpe ya vie na yo, pourquoi koabuse baconfiance wana? Aza mwasi afelanga te, aza mwasi afelanga te. C'est vrai ça? Ouais, aza mwasi afelanga te, neti mwasi na ngai Patrick. Comprendre, Patrick yabiki wana amwasi na ngai te. Okomprendre, ndesi mwasi na ngai Patrick Kibala, Kibala soda makasi guerrier na kati ya parti, ayebiki mwasi naza mwasi libala te. Ozocomprendre, amwasi libala te, ya Facebook nde epublier aza mwasi libala, osoi-disant soki mwasi ya député. Mpona yo information soki mwasi wana aza femme mariée te, mwasi ya femme te, donc azali kaka femme libre, femme seule. Ouais, aza nde femme seule, non ni c'est femme seule. Donc bana poto message wana Tona tembe, toyebi ke ntango oyembaka, oyembaka bien, à l'aise, posé, mais tomoni na kati ya système, ntango obamba, tomoni yo miso ebimi. Okoma na niveau nini? Ntina niveau wana? Osala possible sentiment oyo ezalaka wana, papa. Tala wana bango babelake so motu bebeta masasi, obesi ye masasi. Donc sentiment wana, donc yo tutu okokaka sentiment te? Bon, nakokaka sentiment te soki naza na mwasi. Surtout ya pembe ndenge olobi. Surtout mwasi apembelesi mutu. Fike malene, mama wana na mare apale nani mosantaki maki non danzi? Te, bon, bayebalaka bien. Asolola ti. Te, mare apale, mare apale. Parce que ntango mare apale amoni baimage oyo, mare apale aréagir nde? Bon, voilà, c'est entraînement en famille, hein. Entraînement en famille, donc akomprenaki que John aza star, amisa monene, chanteur monene, grand chanteuse, nganga na grand chanteuse. Grand chanteuse. Grand, grand chanteuse ya mboko oyo, Héritier Wata, boss life. Moto na tembe donc. Otie tembe na kati ya na monde kwa tembe, vraiment donc tembe esili. Tembe esili. Mais quelque part balobi soki okende na bafilme ya pornographique mpoza meilleur acteur. Tembe wana nde nakosala yango te. Parce que non, osali déjà. Ah, osali yango déjà. Oui, osali déjà. Ah, donc soki okema na monde wana donc oganye bamillion. Bon, kasi esanga mpe nakobukana te sokopene nga namona tembe. Artiste polyvalent. Nasalaka nyonso noveli nga na polyvalent, nasalaka nyonso taki moto na tembe ya roger wana. Totonga mokie, totonga mokie petite wana ezalaka ya mbala liboso to ezalaka zala nango déjà? Mbala liboso bana bima na ye. Mbala liboso ka ya mwana. Akomisinga mpe. Bato baolobaki yo osali bavideo wana mpo osengaki mbongo mongo ebele, apesi yo mbongo te, yango publie bavideo wana. Eza bongo te. Nga na post live mbongo bango bapesaka nga na post live. Babi kozala na besoin ya car moko boye, mbongo ya car ekokaki te, oseki petit wana balaka car, petit alaka kale bala nde bino bamusicien bozalaka kaka. Nga na post live naza bacar ebele, tokoki eshe ngai nafongoli parking moko na bacar ebele azanga momi. Donc eza kaka ke momi alingaki te ke makambo boye ezala banini yango moni ke ere moko boye esalaki ke nga mpe te na publie video wana. Telefone na ngai ebungaki nde nakomi mpe te nde nga azalaki nango bonga mona tala yango na pale naka mwa sentiment. La pulga, sikoyo la pulga ebi ke sikoyo wuta orchestre wana siki yo fort. Baselaka bango ti kasi bango mpe nani bango porte parole yango basalemaka nani wana babengaka nani mpona mboka. Donc eza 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 ndenge ya famille na bino Wenge, donc famille Wenge mobemba na bavideo. Kasi biso toza makila Wenge. Wenge longo na dar, soki bi Wenge ezalaki dan charisme, ekomi tisa bafilme ya pornographique bani. Te, wana ya film ya pornographique te, mais Wenge nde makasi te, ya pena film te, mais Wenge nde elaka makasi. Biso bana Wenge tola makasi partout, ntina na bord toa makasi. Ah ouais, nga na Héritier Wata moto na Fiston Manisanga garçon, boti olanda na Pulga epai wapi vraiment tozalaki na baéclaircissement ya olobamaka motu, mais conseil gratuit ndenge ezalaka na l'émission na biso, topesaka conseil, toconseille boye: so oyebi wa femme mariée, garde bande na yo, respecte mobali na yo, respecte foyer na yo. Soki mpe yo mpo oza homme marié, oluka nini libanda? Soki mpo oluki libanda, mais contrôle basentiment na yo po tokwea lelo te ndenge video ecircule po moto na tembe. Lelo video etamboli moto na tembe. Loba na suki eza nini mpona mamutu esepi oyo ecircule ba internet quoi? Bon, lobanga soki eza kaka ke bafili oyo mpe bayaka batataka bamusicien. Bakosuka mpe kaka na video. Ok, bosuka kaka na video po yasema video. Ata nga asali yango lelo, biso mpe baza basala yango, mais bapaka na mboka mpe baza nsima makambo yango, bapaka na mboka mpe baza nsima makambo. Derrière makambo oyo banani vraiment? Donc bamise minene mpe baza nsima, bapaka na mboka. Bapaka na mboka. Ouais, balidioji mise mwana kisesu, balidioji mpe. Musicien wayebani. Baroga roga. Roga roga Brazzaville. Te, mise mwana na jini. La Pulga aza kaka somo, la Pulga kaka tembe, la Pulga. Ouais, kala te album ezoya, mi démon mi ange. Mi démon mi ange. Donc yango wana quoi, Wata nde makambo. Quel que soit mabe, quel que soit bilobi, quel que soit vidéo circulé, mais Wata restera toujours Wata. Ko vidéo eza annonce album na ngai. Donc annonce album, bientôt l'album ekoya na nsima ya makambo belebele. Mwa badédicace na bandeko na biso esamemwa bien quoi. Ouais, mingimingi Patrick Kibala Kibadashu, soda makasi, Patrick Kibala Kibadashu na kati ya Paris. Nabosani yo te Nord 10 ya match mama na Nordi na kati ya Bordeaux na France. Pourquoi pas toi Normi Malonda na kati ya Paris, masa nanga Patrick dépend na ma passeport rouge depuis Hollande, je te salue. Pourquoi pas toi garçon de Paris, lumière à basi, papa na Felicia, je te salue. Merci, merci, merci pour aujourd'hui. Prochaine émission, masolo mosusu ya sika ezala. Par là, pour conclure, napesa mbote epai ya Lolita Maswe, Lolita Maswe, Papicho Panda kata Fumbwa, famille Panda mobimba, Tatiana Panda, eh, Tatiana Mawe Panda, je na ba Londres. Fiston Manissa, grand garçon, on vous mon vieux malgré malgré. Fiston Mouchi. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Justice de Paris. Le lot de na Wata Motonate, mais aussi avec Sema. Ciao, à la prochaine.